D'accord, ok. Coucou, bonjour tout le monde. Bonjour, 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 bonjour. Idéologie ya sika, mai ya sika. Euh, toyebi ke baluba moto baza na pouvoir. Baluba nde bati bao. Bango nde baza na pouvoir baya titi Tshisekedi mokolo nde Tshisekedi ba Vital Kamerhe. Donc idéologie ya sika. Nazosala surprise na baluba nyonso tout. Donc naoke beta porte na baluba nyonso tout nde Tshisekedi azwi pouvoir bazoloba nini bazoloba nini. Naza awa epai ya pasteur Tshatumba, bo comprendre. Naza epai ya pasteur Tshatumba. Aza moluba, bo comprendre pasteur Tshatumba. Oh, pasteur Tshatumba. Oui, maman. Bonsoir. Bonsoir. Ah. Bonsoir, papa. Bonsoir, ma fille. Boni. Naza awa na direct awa. Bonsoir vraiment, bomoni pasteur Tshatumba eza koyinda vraiment. Eza koyinda makasi, bato bakoti déjà ebele déjà. Nakofanda papa. Oui, oui, kota na yo. Naza awa epai ya pasteur Tshatumba. Tozosala direct epai na ye na ndako na ye. Bonsoir maman. Ça va maman? Ça va maman. Ah, na ye nani na ndako na nakoti na ndako. Nakofanda na ngai. Vanda na yo. Ah, merci. Eh, balobi ya Titi azwi pouvoir bo comprendre. Donc na sa surprise hein. Na bandako baluba nyonso tout tosolola mwa moke na tozosolola mwa moke na papa. Après, tosolola mwa moke na papa. Papa okofanda no awa natunoka mwa ba question ka mwa vite fait bato bakoti ebele vraiment. Nakotia chaise awa. Merci vraiment maman. Ah, voilà. Voilà. C'est bon. Ok. Eza makasi. Voilà. Toza awa na pasteur Tshatumba. Bonsoir papa. Bonsoir la sexy. Esalo nde nini bozwi pouvoir balobi baluba babi yo kuna oye mabe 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 makasi esalo d'abord nde nini moto bano défendre Tshisekedi Vital Kamerhe basala boye Vital Kamerhe bakende boye Tshisekedi basala boye oh, hey, hey. Maintenant bozwi pouvoir ezalaki lobi lobi hein? Ouais, ouais. Ezalaki kaka lobi kaka naye kosurprendre na ndako no ba impression no eza nini? Bon, ezali impression ya esengo, ya le travail bien fait, ya mérite ya peuple congolais. Peuple congolais a récupéré pouvoir na ye oyo anyokolamaki bato bakuti na mabele, bato bakufi ebele, congolais apesi prix ya makila na ye. Lelo Nzambe ayeku congolais azwi pouvoir azongisi na maboko na biso ba congolais. Tokomi na pouvoir na maboko na biso. Félix Tshisekedi na Vital Kamerhe to gagner pouvoir na peuple congolais. Yango sikoyo tozozela le 22 janvier oyo Félix a prêté serment. Après prestation de serment, gouvernement ebimi, allez tubandi. Mais papa, oza 100% moluba to oza moitié moitié? Nga nazala papa na nga moluba, mama moluba. Donc oza 100% moluba. 100%. Mais nde bozwi pouvoir boye, j'espère que po bato babengaki nga balobi ke tuna Tshatumba, j'espère tour olongola su bilamba te po tour bano olongola bilamba ezalaki nani tour ya Kabila, Kabila moto azalaki na pouvoir, bakanda ezalaki makasi. Mais awa nde Tshisekedi azwi pouvoir, olongola su bilamba te, ozali Bon, na ba pouvoir na méchant biso te. eza pouvoir ya baluba te, eza pouvoir ya ba congolais. Biso toza ba congolais tobundeli pouvoir. Mais néanmoins président azali moluba. Azali président moluba te, aza président ya minute oyo ya tous les congolais, ya baswahili nyonso, ya bangala nyonso, ya bakongo nyonso, na ya baluba nyonso. Félix Tshisekedi. Alors yango congolais tout azala esengo puisque pouvoir tokoloba Kabila dégage, Kabila dégage, Kabila dégage. Tout Na réussir. dégage, Kabila dégage na ye. Tout réussir ko dégager ye sans munduki, sans makile tanga. Mais balobi ke Kabila soit disant Kabila aza toujours, Bon, et congolais azaka bongo, congolais ayebi eloko alingaka te. Balingi pe Tshisekedi te, tomoni Boketshu wa yambo vraiment azo tirer sur Est-ce que wana aza Tshisekedi. mutu, wana aza mutu akolanda? Mobi pe congolais, mutu normal pe avandi, otangi pe kombo mutu aningi wana, otangi pe kombo Mais na ye oui, kaza mutu. Boketshu alobi ke marche ezali contre Tshisekedi. Marche, soki Ke batiki Tshisekedi marche, aos- soki batiki marche basali erreur. Marche ezali Expression démocratique, il faut bamarche ezala kaka, marche esila te. Te, bango basala marche contre Tshisekedi, balobi. Yango mosusu, oui, il faut ezala, puisque bango sikoyo batikali na opposition. Balobi baomona te kote Tshisekedi akofanda na oui kiti wana. Batikali na opposition, biso tokei na pouvoir, et puis biso tozwi pouvoir mpona 20 ans. Ah, Tshisekedi akofanda na pouvoir 20 ans? Tshisekedi akosala deux fois. Ezaka 5 ans kaka, ezaka Ezaka 5 5 ans ans. kaka. Ti 2023, Tshisekedi alongwe, Vital Kamerhe akomi président. Kosala boye te, pardon. C'est comme Balingi sikoyo makambo wana asali te. tokomi na 2028. Kaka bino ka borene kaka À bino borene. 2028, Tshisekedi azongi président, Kamerhe azongi premier ministre. Mais eza jeu parce que na comprendre te. Ntango namoni na TV, namoni Kamerhe na Tshisekedi, na comprendre te jeu nini bino bozojouer entre bozosala peuple, parce que tocomprendre te. Bato mosusu balobi ke Vital Kamerhe moto asali ke Tshisekedi lelo abima président. Maintenant aide ye na ndenge nini, na sorte nini? Parce que Vital Kamerhe aza président te normalement. Aza normalement aza mokonzi mpe, toboyi te, mais na autorité nini akotia moto président? Non, mayele. Il a Mayele utilisé, nini? Parce que il a Tshisekedi utilisé l'intelligence. Na La nde nini? stratégie. Yo fo oyeba kosoza moto ya Vital Kamerhe. Comment kosala Vital Kamerhe na mayele asalaka bato ba président. Asala yango ndenge nini, na quel pouvoir? Na asalaka yango na mayele na ye, puisque mpo okoma président, il faut ozala mozala mayele. Comment okoloba maloba nini, okozwa stratégie nini, okoutiliser politique nini mpo okoma na place wana. Moto nyonso akokoma président te. Sikoyo ezaka na bato mokili, Nzambe asali bato mosusu baza na mokili awa. Soki okangami kaka na ye, apesi yo mayele yaka moni place okomi mpo okoma boye. Apesi yo mayele, alors akomisi yo. Eza lokola Vital Kamerhe, ndenge asalaki Joseph Kabila, Joseph Kabila. Mais ye asalaka kaka bato, mais ye moko, pourquoi Vital Kamerhe mpe azala président ye moko? Ah, sikoyo 2023. De ye azosela ne 2023. 2023. Donc alingi ne minute oyo. Minute oyo te, minute oyo ezali Tshisekedi Félix, moto akomi président ya ba tous les Congolais. Nazolancer message na télévision na yo ke Bacongolais soki bayebi ke tobundaki, Nzambe ayoki mpe tolongi. Peuple congolais azwi victoire, tozwi victoire na biso, Félix Tshisekedi président. Mais Félix Tshisekedi président, maintenant Vital Kamerhe aza na minute oyo azo occuper poste nini, Vital Non, non, Kamerhe? Na makambo ya baposte, tozoba nano makambo ya baposte te, tozozela baprêter serment. Mais Après toyoki soit disant ke aza premier ministre déjà, Vital Kamerhe. Mais selon les accords, aza premier ministre automatique, aza premier Nani ministre. atie premier ministre? Ye moko moto aja ye Te, moko ntango azotia bato, ye moko basalaki te, amitiaka. Ntango basalaki accord bango mibale na Félix, fallait Félix akomi président. Soki Félix akomi président, ye premier ye ministre. Akomi premier ministre, c'était les accords Mais bango bato basalaki. mosusu mpe banozela Vital Kamerhe azala président parce que Ah, j'ai sikoyo reçu Vital des Kamerhe appels. azongisaki abi te lokola oh, kiti ya bokonzi eza kaka moko. Tokozala biso nati yo, UDPS eza na 38 ans ya existence. Ngai Vital Kamerhe aza kaka na 10 ans. Yo nazosoutenir yo, soki okomi président, osali 5 ans, orégner, nsima otikeli mpe ngai nasali 5 ans. Ok. Donc eza en fait, papa, non comprendre te. Pasteur Tatumba, non comprendre. Donc pouvoir minute oyo, si toyeba pouvoir ezotambola kaka entre Vital Kamerhe na Tshisekedi. Vital Kamerhe. Vital Kabila minute oyo aza wapi? Kabila aza président, asilisi mandat na ye. Alobaki akosala mandat mibale, akorespecter constitution, akosala misato te. Asili mandat mibale ndenge alobaki, akokisi maloba na ye, aorganiser élection, opposition egagner yango. Alors tozwi pouvoir légal ya munduki te, ya tricherie te. Mais balobi bino Baluba boza trop orgueil, mapeke mati. Non, Moluba ayebaka eloko asalaka. Eza loko tobaka bana Bakongo. Boboma pouvoir. Mokongo azalaka maboko makasi, nde balobaka. Nde baloba mpe ke Ah, Baluba mpe balobaka. ba orgueil. Ah, voilà, nde balobaka mpe mokongo azalaka maboko makasi. Balobaka mongala azalaka brutal, basi ya Baswahili, basi ya bango bazalaka bandumba. O ndenge balobaka mutu na mutu. Bana bandumba. Basi ya Baswahili, ndenge balobaka. Oh, oh, mwasi ya Moswahili bandumba, basi ya Baswahili. Alors mokongo maboko makasi, mongala azalaka nde brutal, ndenge balobaka na Congo. Ah, voilà. Maintenant lelo ndenge banobundela Tshisekedi na Vital Kamerhe na baémission ya Grâce Mbizi, tobandaki yango kala. Tobandaki kala. Mete bato babengi nga mpe lokola sœur nanga Emeli Nzembe alobi tunanga Tshatumba jour bomona na ye. Tshatumba bapesi ye poste nini? Ngai naza na posa, ngai naza na posa poste, nabundelaki poste te, nabundelaki Congolais. Donc nyonso te osali Nazobundela Congolais. pouvoir yo Te, ozwi nazobundela ata députation batie non député te. Anda makambo mike, ngai naza kobundela Congolais, Congolais alia. Congolais amela, Congolais alala na sécurité. Maintenant yo moko nani, yo moko nani, batie yo nani d'abord? Te, ngai d'abord otalanga soki na mitali, nabomi makambo nyonso nasali. Omoni makambo nyonso nasali wana. Ngai naza na posa bo. Ngai naza na posa wana. Posa na ngai ezalaki d'abord ke tozwa pouvoir na maboko ya Kabila. Vital Kamerhe bazwa poste wana po ba diriger yango bongisa Congo. Sikoyo biso tokozala mosika na bango te po ete maloba nyonso toza kolaka peuple congolais tokokisa yango. Ndenge sikoyo biso kozala mosika na bango te. Sikoyo na minute ozosona Tshatumba. Aza Tshatumba ya pouvoir. Mais naza su Tshatumba ni combattant ni opposant. Ozosona nga moto ya pouvoir. Pouvoir yango na ndenge nini, na sens nini? Faut bien expliquer. Non, parce que biso nde togagner élection. Donc minute oyo oza supérieur ba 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 Boketshu. Oh, wana bato opposition bafanda kuna nkoro bazela bazela 15 ans, 20 ans. Ba bata Fayulu, ba bano lingaka Fayulu nde aleka. Fayulu akokozwa pouvoir lelo te na Congo. Fayulu faut azela na 2032. Mais 32 déjà akokufa te. Ah voilà, c'est pour dire que abosana déjà. Monsieur Fayulu, bosana na yo. Bosana yo. Eza politique ezaka bongo. Naseki te, nasala trop politique te, naseki te. Naolandaka maloba bishop azoloba. Fayulu, vas-y te. Ah vas-y, obanga te vraiment, moi makambo yo okenda so. Nakobanga ndenge nini, ngai sikoyo tosali sikoyo na makambo se retrouve na l'hôpital. Omoni ke nakota hôpital tuna makambo oyo. Il faut que nzambe okelaka mawa. Nabi, nani azalaka nsima na hôpital? Kamerhe ou bien Tshisekedi moto azalaka nsima no? Ozalaka sûr na makambo oyo? Ah, voilà. Ozalaki sûr que Tshisekedi azwa pouvoir mpo bandaki koassurer nga mpenza. Voilà. Mais qui est derrière toi? Non, non, vérité. Ngai nsima na ngai nazalaka vérité. Vérité. Nde nabundelaka. Oza na bagalon te, oza na biloko eza nsima no te. Te, vérité kaka. Soki oza na bato okolela, il faut ozala na vérité. Vérité nde moto ezalaka na ngai, yango ozo nalobaka makambo oyo nazolobanga te, puisque nde bikende eza vérité. Bango nyonso ozotanga bakombo wana balandaka fufu, balandaka mbongo. Soki bapesi ye 100 euro, finga aye afinga. Donc Tshisekedi apesa Boketshu 100 euro, aofinga nde. Akofinga, akofinga ye akipaka te soki kaka babengaka wayambo 500 euro. Kobenga mpe wayambo ngo mpe opeseka 100 euro mpe abana ofinga ne kaka. Kala te nakobanda kopesa ye, kala nakobanda kobenga ye. Kala te nakobanda kopesa ba 100 euro ba 200. Fingela motu te. Afingi ye. Oui, kala te. Obana Boketshu ba 100 ba 100 euro ba 200 euro afingi. Afinga nani kasi? Motu nyonso nakolinga. Soki nabike. Pesa exemple moko kaka. Afinga. Fingelanga Francis Kalombo. Oh. Soki nabika fingela ntanga wayambo fingela Francis Kalombo. Voilà pour la Francis Kalombo. Ah oui. Voilà pour la mina ye. Te wana parce que baza bayibi. Francis baza moyibi te. Ah moyibi nde nini? Baza bayibi bato babomi Congo te. Sikoyo bakimi bakomi awa bakomi na opposition. Lokola yawa akozonga su Congo mokolo moko te. Aza wapi? Azaka na France. Ah. Oui. Na quartier ni? Ah, aza na Orléans, aza na Orléans, na province, aza na Orléans, na province. Bana Orléans, boyebi Francis Kalombo place azaka, toyebi place nde na Orléans. Francis Kalombo napesi ye mbote vraiment, place aza oyo ezoloba papa ezoconcerne ka Bishop Tshatumba. Bishop Tshatumba, lelo pouvoir tomoni baluba lobi basopi bachopa na banzoto fete Bacongolais. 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 Mais toloba mingi baluba. Bacongolais bazolinga babebisa bokonzi ya biso. Bokonzi ya biso eza baluba te, eza bacongolais. Mais moto a gagné aza na origine na ye ya Moluba. Yango nde baluba Ye mpe basepeli. 100% moluba. 100% Moluba. Mais te lelo par exemple bamusicien oyo bapozaki bacandidature bazala babima badéputé tant bazwi te, esala oyo ndenge? Musicien avant de la musique, musicien aza politicien. Mais yo mpe balobaka na yo mpe mingi, ezala mpe fandelaki pasteur, yo ofandelaki pasteur te, makambo ya politique bamona yango bango. Non, non, un pasteur eloko nasalaka wana ezala déjà politique. Kozala pasteur eza déjà politique. Mais un pasteur ne peut pas être politicien. Non, non, un pasteur doit être politicien ya solo nde. C'est écrit dans quel verset? Non, non, eza makambo kokoma verset te, mais déjà fonctionnement na responsabilité na biso tosalaka wana eza déjà politique mpona kovandisa bato politique. Mais étant que pasteur d'abord, est-ce que ozalaka en bon terme na Kamerhe? On est d'accord, non? Oui. Koni yango te po eza Kamerhe. Kamerhe nde moto nanga bato, moto ya Kamerhe 200 Tshatumba. D'accord, ok. Maintenant, étant que bishop, oza pasteur, maloba nini oyo oapportaka epai ya Vital Kamerhe? Po bato mosusu bareprochaka Vital Kamerhe mpe mabe, ke Vital Kamerhe soit disant boye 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 boye, mais yo maintenant étant que bishop? Wana bango na Kamerhe aza likambo na motu te. L'unique motu na Congo politicien oyo azalaka na problème motu te komona Vital Kamerhe. Mais aza mpe na badéfaut na ye mpe. Non, défaut aza motu, moto oko kozala Nzambe. Mais yo opesaka, omemaka, tu apportes quoi chez Vital? N'apporte ye moto aza complet, oapporte nini? Oh, mais yo pasteur, yo oza oko apporter moi liloba Nzambe. Non, non, wana Oteyaka ye te ke boye ezala Kabela boye. aza mondimi nanga, pasteur akamela bato nyonso l'église nga. Je suis son pasteur, bato nyonso bayebi. Oteyaki nini? Mondimi nanga, soki mondimi okoteyema. Donc na aza parfait, aza na ba défaut te? Te, aza Oh, moto. tu le reproches quoi, pasteur? Aza na eloko ya koreproche ye te. Oh. Vital Kamerhe mwana Est-ce que oza Nzambe. moto ya intérêt, oza pasteur intérêt? Non, non, otala Ozotala bato ka poche bazoluka na yo. Non, non, bato bazoluka kotache motu pour rien. Eza wana makambo wana, eza makambo bato kotache motu. Congolais alingaka motu aréussir te na eloko azosala. Kamerhe aza motu, il réussit dans ce qu'il fait. Soki makambo aza kosala ezaki koréussir te, ndenge opesi conseil, opesi conseil, soki asali makambo mabe, mais ye asali makambo mabe te, abongi motu te, asali eloko moko te oyo akovandela eke asali boye, rien. Obanda kopesa ka conseil boye delibite. Sikoyo nakopesa conseil ntango sikoyo akodirige. Sikoyo ntango akodirige, yango nakobisa ye posa peuple, posa nga motu naza na Ata kati ya ndenge peuple. Akodirige boye, pese mwa conseil kaka. Non, sikoyo ntango akota pouvoir, Mais akoti akodirige. déjà. Ah oui, wana sikoyo mwa nakobanda conseil conseil, kaka. Nakobanda kopesa ebele, nakobanda kopesa Awa ebele. okobanda Non, conseil. non, napesa ye wa mpona Awa te? Te. Ok, mais donc mpo na yo, omoni ke Kinshasa mwa changement ezala? Oyoki dollar nini ekiti? Dollar ekiti, nayeki di Ezaki 10 000. Ntango avant Tshisekedi aye na Kamerhe, ezaki Échangeaki. Ezaki na 1650. Awa ekomi na 1200. 1200, ezali bien. Mais eza basigne déjà, bilemba badirige Dollar nano te. Etumini, oyebi mpe port mpe minute oyo port eza enani élevé, bato baokitisa baconteneur. Ekokita nyonso wana kutu na port, mpona likambo port, port na biso ekozala le moins cher ya Afrique. Mais pour l'instant, c'est le plus cher de Afrique. En plus que bato oyo baziki na pouvoir baziki bamiyibi te, yango nde tokomata, tolongoli bango mpo tozonga tobongisa mboka. Mais Tshisekedi asali, Vital Kamerhe aza moto ya Kabila no te? Non, rien. Aza moto ya Kabila, mais Eh. kombo na ye nani, Boketo alobi ke aza moto ya Kabila. Wana moto akolanda wana, ngai chato moko kovandela moto moko oke wana moto akolanda. Mais ye aza ye alobi ke aza number one Non, combattant. non. Ye aza Bakombata bazalaka te. Bazalaka, Komba bazalaka. ekufa, ezalaka so te kotanga makambo bato Oh, mais ye wana. na eso Non, kotanga na bato kona bazalaka susu te, bavandi bango baliaka ba soki totindi ba 100 dollar, ba 200 dollar, tobiki efinga motu boye, afingi nde. Maintenant, papa, po tochute na biso, lelo Kabila dégage, Kabila aza lisusu na pouvoir te. Étant que bishop, étant que mpe oza moto ya makambo, oza mpe moto ya bamusicien, okoloba nini lelo? Concert ezongi enfin ou bien concert ekozala te? Tala. Ozalaki mpe nani, combattant mpe. Naza na mposa concert ezonga te. Mpo na nga, sikoyo mboka ebongi, bamusicien bakokoma riche mposika kozala. Tala, toza 80 millions. Congolais akobanda kosomba CD to DVD ya musicien na Congo. Soki déjà abimisi album, 50 millions de Congolais basombi album nde na Congolais, na ndako nyonso ya bacongolais, akomi riche. Eza lokola aux États-Unis. Américain, musicien américain azala mposa yawo na kosala concert, kosala concert te. Bamusicien bazo kosala concert awa mpona pauvreté, puisque bazoluka euro. Ozo comprendre? Sikoyo bakozala kaka kuna na Kini, soki ake obete na Kingasani ya suka. Donc yo olingi concert ezonga te? Naza na mposa bayawa te, puisque awa ekomisa bango riche te, bakoma riche na Congo. Toluki pouvoir wana mpo tokomisa bango Bango bariche. Balingi babeta na poto, bango. Bango ya kobeta, kotambola na bango, me Te, ezala kobeta, bango balingi ezala babeta. priorité lisusu ndenge ezalaki. Soki oteli makambo ekobeta wana, ezalaki puisque mboka na biso ezali na mbongo te. Te, bango balingi na bango babeta na poto. Non, non, soki baye na ndenge na bango kobeta, me Donc, ngai yo olingi te concert? Ngai nasala mposa makambo wana, nasala mposa bayemba na Congo, mposa sikoyo na Congo bakozala asali concert na poko samedi, azwi d'abord ata 30 à 40 mille dollars na Congo na concert ya samedi. Aza na mposa kaka ya na Paris te. Bato baza koya na Paris mpona pasi. Lelo makambo africain, congolais nakende kaka na poto, makambo wana esili. Baekole ya bien kozala na Congo, basanté ya bien kozala na Congo, transport ya bien kozala na Congo, sécurité sociale ya makasi kozala na Congo. Makambo ya koya boye ya poto esili. Esili, ok. Tokomi na suka. Mpona lelo, namoni yo na namonako deux fois na Tshoura Mboma, namoni. Ah, l'imbattable, napesi mbote. L'imbattable, namoni. L'imbattable na ngai azozela Okoma ngai. lipasa, namoni. Yo monini na bandi sport. Ah, obandi sport? Omoni nini ezosala boxe te. Mponi wanga mpona tatu. Ngai Boketu. Ngai nazosala mposa mpona kobunda. Oh. Aubi ngai nake Obunda kosala na nani? Motu nyonso akosakana na Chato, kombo na ye kaka o Chato mana kobeta yo. Topesi kaka rendez-vous place nini, tokoyi nayembala moko. Ngai nake kosala boxe te. Tshoura Mboma azobe biso ye moto. Tshoura Mboma abongisi nga, ake kolakisanga makambo nayebaki te depuis bomwana. Yango basaki Chato mabeti Chato, yo moto ozo kosaka ngai na hôpital, yo babetaka yo kaka boye, pasteur okosi défendre yo. Navandaki, Nzambe ekutinda Tshoura Mboma. Tshoura Mboma akoyolakisa nga makambo oyo nayebaki Me te. Nzambe, Nzambe no abundelaka te na Te, Nzambe akobundela nga na balabala te. Nzambe olingana butu bituma molili. Te wana bituma molili ya bademo ya bademo nde Nzambe ya physique oyo moto akaneli oyo na balabala wana ezokama Nzambe te, wana il faut se défendre. Yo moni nazokende ata awa tani nazokende na roni awa na commissariat eh. Ti mwasi moko ya commissariat ayebi ngai bi papa babetaka tous les jours, tu peux pas te défendre, koya lisusu awa te, ndenge kaka ose défendre kuna. Yango nakeiepose kozobanga te ntango bazoki tatu na kobeta okei oporte plainte. Non, mais obangi kobanga wana te, bakobeta ngai, bakobeta ngai te, okei wana naza kobanga. Mais sikoyo motu kosakana kutu te, kombo na yo nyonso nazoloba awa, kosakana kutu te, otyatumba te, benga ngai, opesi ngaka adresse na ye. Na moto nyonso asaki bato basaki aye na video na ye, tyatumba na kobeta yo, tyatumba na kobeta, koloba susu te. Oye kaka otie telefone na ngai, napesi yo yango, otie numero na ngai, ezalaka moto nyonso ayebi yango. Eza na soki obeti internet place bemission nyonso asalaka, numero na ngai ezalaka. Kobenase ngai te, benga kaka Tshatumba, nabeta yo kote nini, nayemba na ngai. Nake kosala boxe mpona, non non, nazoloba bien, ngai nake kosala boxe mpona kobunda, kobunda mpe na balabala, puisque nalingi sikoyo, ah oui oui, nalingi sikoyo bakende koporte ngai ata plainte mpona bitumba, puisque ngai moto nasoki kokende koleleka na commissariat. Sikoyo fo 6 ebaluki 9, sikoyo fo ngai mpe nakende na commissariat, bake mpe kofunda ngai na commissariat, gabeti ngoi, puisque degré nakobetaka yo mbanga ete puisque so batie yo par exemple na Boketu, nga nakobeta? Akomeka kutu te, akomeka te. Nasalaka 2 heures. Eso aza makasi. Nasalaka 2 heures, yoka na bona, nasalaka 2 heures d'entraînement chaque jour, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, vendredi, 5 jours na semaine, 2 heures avec les champions, bachampion du monde. Nasalaka boxe te o yakoyo moko boye, nasika na Levallois. Tshoura Mboma tikala kobeta na vie te. Yo yoki komona elemba table te, babeta ye Tshoura moto abeta Tshoura Mboma depuis abotama aza te. Sikoyo Tshoura Mboma azotambola na nga, akominike nga déjà esprit wana te. Moto alakisi nga nzela, moto balakisaka nzela, Tshoura Mboma alakisi nga nzela, bitala babeta ngai te mpo na makambo oyo. Yo mpe kota na makambo. Okoti suma Vital Kamerhe akotimi premier ministre, Tshisekedi akomi président, oyebi bazokani nyonso makasi. Sikoyo yango nde Nzambe asalaki déjà mpo naza déjà entraîné, puisque sikoyo nakomi moto ya pouvoir et puis nakomi na force physique, na gagné. D'accord, donc oyebaki, merci ndenge ose préparaki. Vraiment bato bakoti ebele ebele. Ezalaki ya bino Bishop Tshatumba. Un mot de la fin mpo tokomi. Un mot de la fin, bosepela kaka, tozwi pouvoir. Maintenant Tshatumba qui vous parle. Na mwa Tshiluba po esala bien. C'est lui qui vous parle maintenant. Non non, nakolo makambo ya Tshiluba parce que naza déjà moto ya pouvoir, naza sikoyo mpona bakongolais. Aza mpe aza Moswahili. Moswahili. Oh, na Baswahili mpe baza mpe na makambo yango. Baswahili baza na kosepela. Nga kasi Baswahili bazalaki libanda. Non, yango nazwi siko pouvoir na biso, eza pouvoir ya Bakongolais. Mpo Baluba, mpo bato Bandundu baosepela te, bazoyimayima, bato Baswahili bazoyimayima, Bakongo bazoyimayima. Non, bazoyima, bazala na kati esengo parce que pouvoir ya Tshisekedi eza ya bato nyonso ya Bakongolais. Voilà. Mot de la fin, Bakongolais, tobundaki mpona pouvoir, tozwi pouvoir, bozala esengo. Tshatumba na bino oyo azalaki kolongola bilamba akolongola lisusu te, parce akomi mutu monene. Lokola ngai Grâce Mbisi oyo ato ya Kabila 2018 na bano oloba bagros mots, na oloba. Tshisekedi akomi président. Sikoyo oza mutu monene, kobanda kovanda na baKamerhe, kobanda kovanda na baTshisekedi, oza susu Grâce Mbisi ya n'importe qui te. Nga mete nalingi nasenga audience vraiment, papa Vital Kamerhe, nasenga audience vraiment, namona ata mama Amida na namona ye. Mama Mwangaza. Mama Mwanganza, namona ye vraiment, na namona ye te, namona ata nde namoni mama na biso awa, namona. Mama Akati. Mama Akati nde namoni ye, mama bien, nayambi nga vraiment mwa sucré, mwa mbala na lekwa. Mama Anganza mpe. Mwangaza. Mwangaza ayamba ngai. Papa Vital Kamerhe, mwana asengi audience. Papa Tshisekedi ya titi, naka mwana naobela, mais naye kosala kaka mosala kaka, nasengi audience vraiment, nakutana ata na président ou bien Vital Kamerhe. Mon président, moi je te soutiens à 100. Tala kaka Vital Kamerhe, yo nde masolo. Soki Tshisekedi afandi na pouvoir, parce que Vital Kamerhe a donné ce qui était en lui, il a donné vraiment. Merci. Papa Vital Kamerhe, nga naobenga ye papa. Papa mpenza. Papa nation. Papa Tshisekedi, papa nation. Président na biso ya sika, toza na choix te, tondima ye. Oyo akoboya ye seka asala mpe mokili na ye. Asala Kinshasa na ye, asala bapasteur bishop na ye, asala bavital Kamerhe na ye, asala yango te. Jamais. Tshisekedi, vive le président. Président na biso ya bongo te. Nga mpe nakomi moluba. Oza moluba 100%. 100%. Un mot de la fin, papa, tokomi na suka. Nasepeli, Nzambe apambola Congolais tout. Tozokutana ntango ya nsima, tozozela prestation serment, ezali le 22 toprêter serment. Après prestation serment, alors gouvernement esalemi, mosali ebandi. D'accord, ok, merci beaucoup. C'était pour vous direct na bino Grâce Mbizina, pasteur Chatumba. Tolobeli mingimingi mwa politique parce que fai tolobela yango, yango nde eza actualité. Merci na mama Kati ndenge ayambi ngai. Balobi mwasi ya pembe. Akachi. Mama Akati, mwasi ya bishop Chatumba. Balobi mama ezalaka yo nde. Merci ndenge oyambi ngai na accueil. Merci na bacongolais nyonso tout. Merci na Tshisekedi président, vraiment naobenge mon président, mon président, merci à toi, merci à tout le monde. Balobi ye moko Olivier Litanda, balobi le pro Olivier Litanda, le pro, ezala kaka balobi yo nde, yo nde makambo. Sa nanga Emeli Nzemba, motema tous pepele ya metolo asepeli. Bienvenu Kindenge, banque à Suisse asepeli. Bienvenu Makanga, la paix. Makanga la paix mpe asepeli na président ya sika, bula sika, idéologie ya sika, asepeli. Bato nyonso tu, bacongolais nyonso tu basepeli. Vive Grâce Mbizi la sexy, vive Tshisekedi. Vive Vital Kamerhe. Vive Vital Kamerhe. King, King, oh, le king, le king, le king. Maboko mpona Vital Kamerhe. Le king, le king, le king, le king, le king. Merci maman Vital Kamerhe, merci maman président Tshisekedi, merci.